Manike, ouvre bien tes oreilles pour m'attendre. Toi, tu crois que tu as le monopole de la politesse pour inciter tout le monde, manquer de respect à tout le monde, mais pas chez Christian Bossé. D'accord? Je t'interdis. Il n'est pas ton ami ni de ton rang. Okanisi yo Manike. On a monopole pour manquer bato nyonso. Et pas Christian Bossé, mais je ne crois pas que tu vas passer. Le quand oza mutakala na ye, so le bien on a net te. Biso ba nièce na ye to porter au plainte. Kolakisa mutakala na ye. Lokola oyo bosangana bawara bona mitakala na ye, kolakisa yango. Tu es bête. Christian Bossé bakotisa bango na nini? Akotisa yango na nini? Mpo olobi kaka ke non, Gauthier aza journaliste, si on devait l'instruire en justice, même bazalaki nano epa na ye na CESAC, etant que président ya CESAC. Nde yo Manike, lokola oza na monopole ya mokolo, kanisi oleki bato nyonso na internet, na impolitesse, na ofinga bato, ozwi audace. Yoyo manqué Christian. On te permet pas chez nous. Je te dis, on te permet pas. Là, tu as touché là où tu peux pas toucher. Manike, oali boma. Moni bombo melaka. Banyo melaka. Bombo melaka. Ememi soso na niveau oyo okomi na suka sikoyo. Omoni pa Christian, okoka te. So omesana ofinga bato. Bakofi batikaka oyo batikaka. Christian otika te. Oyela mutakala na ye a na net. Manike, bombe to nini? Sozo amona biso baso biso to bana mosebandani. Oyoki? Sozo liboma, biso to liboma. Tu n'es pas intelligente. Babombe to nini? Okosa toza mutaka na yo. Mama aza camarade moko okosa mwana buzoba na yo. So mama comprend toza mutu ya buzoba nde osando turo. Zela omona sort na yo. Yaka mutaka, mutaka so eza te bongama déjà. Lemba live. Omoni yo olemba ba live. Tilongi lokwa toko hippopotame, nyama, moche femme. Omoni yo oyela mutaka la Christian. So ye nango te. Ya akofi te oyo bakosengo ba pardon. Aza ye te. Donc ana mwasi osola na osamba na mwasi na ye to biso ba nièce na ye. Yo moni Christian Bosembe ba camarade na yo, a camarade na yo te. Wana problème na mutu na yo. Zela ce qu'on comprendre. Nde ba waka total so ba waka ba kote na yo. Parce que ça la preuve ba vidéo na yo nyonso. Impoli moko ya mama sans éducation. Bino ba bakanga ne bino. Ba bosa valeur ya basi na respect na mboko. Monga tika likambo te. Oyoki? Mongo azalaka te ke oyo alobi atiki asali bo atiki. Non, mongo asala action. To ba mongo te yaya. Oyebi yaka na ndiba wana mape na banzau tuna. Manike, ouvre bien tes oreilles pour m'attendre. Toi, tu crois que tu as le monopole de la politesse pour inciter tout le monde, manquer de respect à tout le monde, mais pas chez Christian Bossé. D'accord? Je t'interdis. Il n'est pas ton ami ni de ton rang. Okanisi yo Manike. On a monopole pour manquer bato nyonso. Et pas Christian Bossé, mais je ne crois pas que tu vas passer. Lokola oza mutakala na ye, so le bien na net te. Biso ba nièce na ye to porter au plainte. Kolakisa mutakala na ye. Lokola oyo bosangana ba wara bona mutakala na ye, kolakisa yango. Tu es bête. Christian Bossé bakotisa bango na nini? Akotisa yango na nini? Mpo olobi kaka ke non, Gauthier aza journaliste, si on devait l'instruire en justice, même bazalaki nano epa na ye na CESAC, etant que président ya CESAC. Nde yo Manike, lokola oza na monopole ya mokolo, kanisi oleki bato nyonso na internet, na impolitesse, na ofinga bato, ozwi audace. Yoyo manqué Christian. On te permet pas chez nous. Je te dis, on te permet pas. Là, tu as touché là où tu peux pas toucher. Manike, oali boma. Moni bombo melaka. Banyo melaka. Bombo melaka. Ememi soso na niveau oyo okomi na suka sikoyo. Omoni pa Christian, okoka te. So omesana ofinga bato. Bakofi batikaka oyo batikaka. Christian otika te. Oyela mutakala na ye a na net. Manike, bombe to nini? Sozo amona biso baso biso to bana mosebandani. Oyoki? Sozo liboma, biso to liboma. Tu n'es pas intelligente. Babombe to nini? Okosa biso mutaka na yo. Mama aza camarade moko okosa mwana buzoba na yo. So mama comprend que oza moto ya buzoba nde osando turo. Zela omona sort na yo. Yaka mutaka, mutaka so eza te, bongama déjà. Monga tika likambo te. Oyoki? Mongo azalaka te ke oyo alobi atiki asali bo atiki. Non, mongo asala action. To ba mongo te yaya. Oyebi yaka na ndiba wana mape na banzau tuna. Ba mongo ba.